Bikanda awa. Basengi yeto ki mamoko. Atinda kuna na ambassade ya Belgique na Kampala. Po baye bandenge ni na kolandela dossier na biso. Ba visa na biso ebima. E document ya papa wana e yaka kobunga. Akenda ka kotika yango. Kuna place batika ba document ba courrier. Mais yanga ka kande ebungaka. Bikambo ya kokambo. Yanga ka kande ebungaka. Ngata nga na ke kuna na ke kotuna bango na moni mukanda na ngai te. Oh madame, biso pe to comprendre te. Ya batu nyoso ekomi kasi ya yo ekomi te ndenge nini. Papa zongi lisusu awa. Atuni bango alobi nyoso ekendeki ya yo ekomi te ndenge nini. Na yeko ebisa papa na ngai nga na lobi te makambo oyo ekomi serie. Loko leza bongo mukolo kokende kotika. Dokima wana yebisa ngai 3 jours avant na tia makambo ngona mabondeli. E na yaka kotia makambo ngona mabondeli papa pe ayeko yebisa ngai avant kia kende kotika dokima. E sale makindenge nini. Ngai pe na bandi ba sacrifice na ngai kosenge pa papa simo kimbangu kiangani asunga ngai. Po dokima nanga ekoma ya solo voyage nanga ezalaki solo na mikakatano ezaba makambo to koloba ngo sima naza kokende kaka na mwa mbangu e dokima nanga wana tango na tema kamango na mabondeli na yeko mona photo ya papa Simo Kimbangu ya liputa likolo ya dokima nangai likolo ya envelope nangai oye papa tindaki photo passeport ya papa Simo Kimbangu ya liputa kasi ngai naza kosenga papa Simo Kimbangu kyanga ninde asunga ngai na voyage na ngai ndenge za na ba difficulté me nga na ye komona na lali na loti na moni photo passeport ya papa Simo Kimbangu ya liputa likolo ya envelope na ngai bazo pesa ngai tango na zwi yango bo ezalaki lokola timbre photo ya papa ezalaki lokola timbre likolo ya envelope na ngai dokima wana ikomi ba pesi ngai tango na lamuki na lobi a dokima na ngai ikomi na bandi boye na mona kaka bazo telefone ngai wana na tongo etani bala moko ba telefone ngai balobi te madame yaka kozwa dokima na yo ikomi bandeko. Soki to kolobaka papa Simo Kimbangu ya liputa ye kaka oyo papa Simo Kimbangu kyangani batu bokotiaka tembe pona nini batu bokotiaka tembe pona nini ngai naza kobelela papa Simo Kimbangu kyangani ngai nazali kosenga ya bomiselanga mobembo na ngai kasi na moni papa Simo Kimbangu ya liputa ye ngai ko répondre ngai ayeko milakisana ayeko milakisama epa na ngai alobi tala dokima na yo kokoma e na kendeki na zwi dokima wana na kotisi yango na ambasade na banaka kosepela kobanda na Uganda te po famille ezalaki kuna te na bimi tozongi na Bunya na Bunya pana grand sœur na ngai ndenge na komi wana bango pe bazalaki bandimi bazalaki kosunganga pe makasi na mabondeli natina ya mobembo na ngai natina mobembo na biso. E tozalaki wana naza kokangana kaka na mabondeli ba sacrifice na tina mobembo na biso. E mukolo mosusu na ye kolala na loti. Namoni papa Simo Kimbangu kyangani. Namoni papa Simo Kimbangu kyangani. Aye kolobela ngai makambu. Makambu wana mwaena lobango ezate po na mutango ekokite. Ndenge likambango na mesalemite mwae pena loba ezate. Toze la mukolo makambo wana makusaliba. Ezalaki makambo moko ya somo alobeli nga likambo wana. Et puis papa alobeli ngai. Soki papa mbenza azali nani? Papa mbenza kiangani azali nani? Ya solo eloko ngai na koloba place wana mwaena loba likambo wana ezali te po nanu entango ekokite makambo ngo masalemite. Kase loko ngai na koloba
ba papa voilà ba zongi e pa na bana na bango ba mi zongi ba zongi lisusu e na si ma papa ye ko ye bisangai wana papa si mo kimbangu kyangani aye bisingai après ko ye bisangali kambo wana ye bisingai banda lelo makambu nyoso oyo ko monaka makambu nyoso oyo to ko lakisaka yo somba agenda komaka makambu nyoso wana na kati wana to komaki na 2011 nde na monaka likambu wana papa alobi banda lelo somba agenda makambu nyoso oyo na ko lakisaka yo makambu nyoso to ko monisaka yo komaka na kati ya agenda wana e papa ye ko lobalanga lisusu ozali ko kende alobi na ngai ko tungisa mate tozali ko bongisa mobembo na yo oko kende ozali ko kende na mboka poto okeyi mission wana maloba ya papa simo kimbangu kyangani nzambe molimo mosantu oza ko kende mission papa pesinga adage oyo soldat soka keyi mission azalaka na distraction te soldat soka ke mission azalaka na distraction te po ba ennemi ba ko boma ye oke mission na yaki ko situka tango na situki na bangi na zolenga ngana lobi oh ndoto ndenge nini oyo e na kendeki lokola nga na yebi ba papa soki balobeli nga likambuli kambu wana ekosale maka po e bandi na age ya 13 ans na kemba la moko na sombi agenda oyo o bozomona wana 2011 agenda nga na somba ki yangoyo na sombi wana na zana mboka Bunya na Congo na sombi agenda na bandi kokoma makambu nyoso oyo nazalaki komona liboso na bosana ki badate banini mais na komaki o na bosana ki te na komaki banda mukolo wana nde na bandaka kokoma makambo oyo ngai na komona ka voyage na biso e kofungwa maba visa na biso ebimi to e koya mboka Belgique wana na 2011 to komi awa to vandi pona kolakisa bino ke ba papa bazali batu ya mokili oyo te ba papa bazali banzambe ba papa bango wana bazali banzambe balata nzoto baye kovanda na biso batu pona kosalisa biso pona kolongola biso na bohumbu ya bonzoto pe ya molimo pona kosepelisa biso na mokili oyo 2004 papa Fumalongo ndenge na yebi sakibino ameminga na hôpital wana na yebi atanzela ya poto teso ki ezalaka ndenge nini toko kendele ndenge nini masolo kutu ya poto ezalaka kutu te po ler wana mobali nanga nanu ye mutu ayaki awa liboso yepe ayebi teso ki akoya na poto ba demarche kutu abanda te po ye yaki kobanda demarche na 2006 mais na 2004 papa Fumalongo ameninga na hôpital ya Saint-Luc ba opéré ngai et likambu wana eye ko salema na 2012 likambu wana eye ko salema na 2012 nde ba ko opéré ngai kaka na hôpital ya Saint-Luc pe tango na kota ki na hôpital wana pe eza kaka likolo kaka ndenge na mona ki tozalaki na papa e mukolo ba opéraki nga wana nazoloba nazobonde na kati ya motema nalobi papa Fumalongo kotika ngai te nayebi ki oza awa po mukolo wana yo nde omemaka nga na hôpital oyo papa amemi ngai na ndoto na 2004 mais makambo ye kosalema boye na 2012
baye coopérer ngai et naye koye batina tina nini papa aboya ki ba opérer ngai kuna pour opération ngai ezalaki très très compliqué ba docteur bango moko tango ba silisa ki opération baye ko expliquer ngai ezalaki tata nzambe kaka na bolingo na ye totali nani moto ya mokili o azali lokola yo azali lokola ngai akosala likambo ya bongo soki biso bakimbangi se tokolobaka ba papa mvola bango wana banzambe botika kotia katembe papa simo kimbangu ye wana nzambe molimo mosantu botika kakotia tembe biso nyoso to sangana sima ya papa simo kimbangu to landa ye na bosolo mpweta sepeli sa biso biso nyoso to sangana sima na ye to tosa oyo ye azali koloba mpwete tozwa kimia biso nyoso to sangana to landa ye ye atambwisa biso mpwete tobika yango wana likambo wana eye kosalema na 2012 na hôpital ya Saint-Luc baye koopere ngai et opération wana ezalaka compliqué kasi elekaka nango malamu elekaka malamu kasi naye ko comprendre pona nini papa aboyaka ba opere ngai kuna likambo mosusu mpe eza wana totiango entre parenthèse tokolobela mpe yango tokolobela mpe yango na ntina ya badocteur na ntina ya badocteur na mbala ya nsima tokobanda koloba makambo moke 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 likambo moko mpe ezali wana likambo nini badocteur basalaka na nzoto na ngai na opération ya 2003 yango wana papa alingaki lisusu te soki nazongaka lisusu na opération nde nalingaki nakufa yango papa amonaki bakoopere yo awa te opération na yo ekosalema na mboka poto yango papa amemaki ngai na molimo mpe apesaki ngai kimia na ntango wana nabikaki totala kobanda na 2004 baye koreopere ngai na 2012 toza na banzambe oyo tokoyokaka opération ya molimo opération ya molimo papa fumwalongo asalanga opération ya molimo akotisanga na hôpital ba gynécologue ba docteur basalinga opération mpe nalamuki na ntongo nabiki kobika na ngai yango wana yango wana banzambe oyo tozali na bango soki tokotya elikia epa na bango e bango bakolakisa biso boboto na bango pamba te bayaki na mokili mpona biso e ekomi na 2015 mama mwilu aye kopesa nga bible tokomaki awa na 2011 ekomi na 2015 mama mwilu aye kopesa nga bible e ezali mbala ya liboso te mama mwilu aya koyebisa nga likambo u kolakisa nga makambo na 2012 mama mwilu ayaki kolakisa nga likambo koyebisa nga likambo e makambo wana mpe nalobelaki bato bazali lokola batambusi oyo batali makambo ya bavision nayebisaki bango ekomi na 2015 mama mwilu aye na ndako na nga namoni mama akoti na salon akoti ti na chambre atelemi na porte na ngai ya chambre mama alobeli nga makambo oyo alingaki koyebisa ngai ezali secret eza mpona ngai e na suka mama azwi bible mama azwi bible apesi ngai
asimbi maboko mibale boye apesi ngai mama mwilu kya wanga nzitani alobeli ngai makambu maso mazali na kati ya bible oyo apesi ngai maboko mibale boye ngape na ju maboko mibale e mama balukaki mama kendeki tango na lamuki nga na lobi ah lelo mama ekopesa nga bible et la kisi tango mama mwilu apesi nga bible et na sima na komi ko mona ba papa baza ko pesa nga ba verset biblique abaza ko pesa ngai nyoso wana tu naza ko koma papa mbenza kyanga na ko pesa ngai mukanda mwa Isaïe papa André mbenza na nkamba aye ko pesa nga mukanda mwa Isaïe makambo o tozali nango lelo zali kolika na mukili ezali na mukanda mwa Isaïe te ezwami na kati na mukanda mwa Isaïe papa mbenza ye kopesa ngai mukanda mwa Isaïe tango nazomona ka makambo wana ba papa bazopesa ngai ba verset biblique nazoyo kaka mungongo wana kaka na kati ya ndoto nazoyo kaka mungongo soki na yoki mungongo boye bazo kopesa ngai ba verset biblique tamu susu na koyoka mungongo te na komona ba papa bango misatu na mbala moko te tamu susu na komona papa simoki mbango kiangani tamu susu na komona papa fumwa mbanza baza kopesa ngai ba verset biblique tamu mosusu na koyoka mungongo una komona ba papa nyoso wana nazali kokoma na agenda e mukolo mosusu mama mwilu ayeko la kisangai kisi. Mama mwilu ayeko la kisangai kisi ya maladi. Moko songolo na kotanga kombote. Ala kisi ngai kisi nango. E papa simo kimbangu kiangani ayeko la kisangai peli susu kisi. Kisi ya maladi mususu boye. Ngana lobi me makambo ye komi makasi. Makambo oyo ekomi makasi malamu nakende na kamba malamu nakende na kamba nakende kokutana na papa Simoki Mbangu kiangani bandeko soki tozali koloba banzambe balata nzoto bavandi na biso elongo bango wana tozali na bango botika kotia tembe botika kotia tembe soki to bimi pona koloba makambu oyo ezali pona koya koluka babeze te ezali pona koya koloba kaka te ke na loba po bato bamona ngai ya solo tozali na banzambe malati nzoto bavandi na biso nga na lobi malamu nakende na kamba na makambo oyo nazali komona ekomi ya kopesa ngai lisusu bakisi kolakisa ngai bakisi ya bamalade nabandi kobongisa mobembo na ngai na mwana ya muke bato bayebi bavoyage na ngai ndenge rata bayebi makambo oyo ndenge bavoyage na ngai ezalaki korate mobembo na biso ya liboso erate mobembo ya mibale erate na aéroport avion e décollé biso toza na aéroport na comprena kate ndenge mobembo wana biso tozangaka yango na zongi na ndaku nazalaki na pasi na motema na lelinga na lobi papa ezali nini posa na ngai ezali naya epa na yo naya kokutana na yo nzambe na bomoi na ngonzo to boye pamba te na molimo na monaka yo oyo yo olobaka esalemaka bongo kati na bonzo to boye nga naza na posa na mona yo papa na ye lisusu kobongisa lisusu mobembo na biso lisusu ya mbala ya misato nde mobembo wana eyaki kosimba to voyager nga na mwana ya muke tokomi na Kinshasa Kinshasa mbala moko nakendeki na centre
na kutipe bisi moko ezala ki wana ngala lobi mobembo na biso ezali vert kamba toye ko bima to koti kamba to koma kana kamba un certain mercredi et koma ki jeudi tant mon papa pe sa rabatu mbote asali sa rabatu wana jeudi na pokwa ngai pe na yaki ko fuka mana mwana na ko zombote ya papa wana mbale ya liboso na mona papa boye face à face na fuka mi tango e komi na tour na ngai papa komi liboso na ngai boye bandeko makambu ya koyoka ya komona na mutu oyo a sentir eloko wana eza ndenge mosusu papa tango akomi liboso na ngai po apesa biso mai namoni papa Simon Kimbangu kiangani akoma munene lokola mokili kaka na minute mokili wana papa telemaki liboso na biso namoni papa komi munene lokola mokili ebandelite suka te nzoto ebandi koninga na ngai nayoki lokola eza kwa moto akangani na courant papa apesi nga mai na maboko apesi pe mwana papa aleki ngai nabandaki kolela nabandaki kaka kolela wana jeudi bato bazotuna nga mama ozolela nini ngai nayebisaki bango nga na lobi papa Simon Kimbangu kiangani bozali komona bopalangana te ndenge alati nzoto boye ye wana nzambe molimo mosantu na lobi papa oyo nga namonaka ye nabanda komona ye banda kala lelo na ye mpona mona ye boye face à face me makambo nga namoni sikoyo aza mutu te nzambe ye wana bosala keba surtout bino bato bovandi pene na ye awa na nkamba nazalaki kokanga mai ya miso te mai ya mizaki kaka kokita toye kozonga wana ezalaki jeudi ekomi vendredi samedi ekomi dimanche toye ndako ya nzambe papa alobi biso nyonso toyebi ntango papa asilisaka koloba na temple papa abimaka mpo akende na hangar mpo bato babanda koleka defile e bato balekaki defile ekomaki ntango mutu soki aza na mwa quelque chose ayaka kopesa papa mpona sisani ngai nayaki nakomi wana namoni protocole azalaki wana nasengaki ye nzela nalobi papa naza na mposa nakende kopesa papa mbote e protocole wana alobaki na nga nzela muke mama na nsima muke alekisaki biso nzela tokendeki epai ya papa tofukami papa apesi biso mbote papa Simon Kimbangu kiangani alobi lobi boleka na biro na ngai wana tozalaki dimanche papa alobi lobi lundi boleka na biro na ngai nalobi merci papa ekomaki lundi toye mesa tongo ntango ebimi mbala moko nakendeki kokutana na ba papa surveya na ba papa protocole oyo bazalaki wana liboso ya biro ya papa nasengi na bango nga nalobi lobi dimanche papa alobaki naya epa na bino bokotisa ngai na biro na ye e papa protocole wana alobaki mama zela muke e abandaki kaka koyebisa nga zela muke e nasuka aye koyebisa ngai papa akoyamba lisusu bato na biro te papa akoyamba bato kaka na payote nga nalobi papa ye moko alobaki na ngai naye epa na bino bokotisa ngai na biro nayebi likambo papa azolinga koyebisa ngai te nga mpe naza mpe na makambo oyo ngai nalingi nayebisa nzambe na ngai yango ememi nga awa
alobi te mama kaka na payote nga na lobi malam papa et to kende ki to zeli et koma ki ba 15h 16h de papa ayaki ko bima na payote pona ko yamba bato bato bazala ki ebele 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 nzela kuta ko kote zala ki te mama na ko kota ba konzi ba ta ko koti sa ba ba pasteur ba représentant moyen ko kote zala ki te na vanda ki na vandi na vandi et yaki ko koma na pokwa penza na pokwa papa linga zoner na ye na monika ka papa surveiller moko boye ayeye panangai alobi mama banda tongo za awa yaka mama yaka oza banda tongo na mwana yaka kokota mama papa surveiller wana simbibiso loboko aye a koti sibiso wana na porte ya payote alobi soki kaka batu badimine muke na payote mbala moko yokoti na lobi merci papa et tango batu ba ba bimaki ndambu ngape na koti et tango koma ki tour na ngai ko solola na zala ki na emotion moko ya kosakana te bona komona mutu oyo nga na mona ka ye na bandoto mutu oyo nga na mona ka ye na ba vision mutu soki nga na bengi ye na mabonde li na ba sacrifice ayaka ko sunga ngai mutu soki ngai na leli pa na ye na ba problème nini na zalaka nango ayaka ko pesa nga solution papa simo ki mbangu ki angani ye oyo nazali boso na ye ye oyo nazali boso na ye nazalaki na emotion nazaki ko ko lobate na kweyaki na makolo ya papa na bandaki ko lela kolela maloba na ngai ezalaki papa tika mokile ye bayo papa tika mokile ye bayo ke yo zali nzambe ya mokile oyo ekolo na bilili yo osonganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai na kolonga ekolo na bilili yo osonganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai na kolonga sunganga ikolo nanga mangulu nayo nalunga munguna satana osunganga ikolo nanga mangulu nayo nalunga munguna satana mukumba munene mupesa mininga nayo ikolo nanga ina kolonga Munene mupesa melinga nayo ndekolo nanga ina kolonga.